Bonjour messieurs et dames, je sais que vous êtes très nombreux devant vos écrans, devant vos laptops en train de suivre votre unique émission que vous aimez bien, Piste d'opinion, avec moi votre humble serviteur Josué Mpunga, le fils du peuple. Bien sûr sur les 3W BTV3 Télévision, une chaîne qui a toujours passion de vous servir, de vous informer à temps réel. C'est pourquoi aujourd'hui, c'était pour moi un réel plaisir d'avoir sur mon plateau le grand animateur ya mboka na biso, Shomi Nangweri. Toye parce que baza en plein studio, bazobeta bino na kati studio ndeka bomesana, babinisaka bino, mais toyebi te eloko yango bazopréparé eza nini. Et puis tokobeta so masolo par rapport ba rumeur oyo tozoyoka yoka yoka yoka. Alors sans plus tarder, je m'en vais à saluer Shomi Nangweri. Wawa, journaliste ya mboka, masananga ndeni? Kitoko, santé kitoko. Voilà, avant tokota nano makambo wana, toti operdre Papa Lutumba na micro na nga na olobeli mambo Papa Lutumba ti mwa mo mpona Papa Lutumba. Ouais, en tout cas, mes condoléances d'abord na famille Lutumba mobimba et na famille musicale mobimba, na biso nyonso bato tout tolinga la bonne musique. En tout cas, vraiment toperdre être moko aza très cher mpona biso, Papa Lutumba, une icône kutu ya komeka kokoloba te. Donc icône ya suka quoi, c'est Papa Lutumba. En tout cas, pour moi, Shomi Nangwiri, ça me fait vraiment mal et puis ça me fait aussi plaisir parce que vieux wana akomi mpena na ta oyo mpena ezalaka kutu bade ya bakoko ya bongo, bato basepelaka partout na bafamille nyonso presque. Pour moi, c'est un grand plaisir et eza mawa mpe mpona korécolter motu lokola Papa Lutumba su na mboka oyo. Nayebi ke ozwa biso temps, mais nayebi ke tokosalaka baeffort, ekozala bien, eleka bien, plein de bonnes choses quoi. Voilà, Shomi Nangweli, bozalaki na studio, obengisaka na studio, mais naza mpenza ntango eya te. Yebisa biso nanu studio ngo tokende, mambo eza ndeni? Non, studio pepele, tozalaka na ndiai, totravaille. Omoni ke na miso nde toyezwa biso boye, donc tozosala nini, baclip ya album Noir et Blanc presque mobimba. Donc bato bazala bango calme, babi bakosepela parce que biloko tosali oyo ezaki ndoki fort. Bato ne bazala calme, bakosepela avec Shomi Nangwiri, le coach de tous les animateurs congolais. Bato bakobina, bakomata na babare, bakosala oyo basalaka parce que eza bongo. Mais na minute oyo tozotravaille afrobeat oyo, tozosalela yango déjà baclip mpo nyonso ezala deya complet, tant tokolancer, tolancer album mobimba ndenge ezalaka. Nga alingaka so naza nano na plateau, tomataka déjà mbala moko. Population ezozela Shomi na Ngweli abinisa bango ndenge omesana kobinisa. Tour oyo bazela nini? Te, bato bazala bango calme, bayebi ti babike toyembela makolo, toyembela luketu, toyembela mapeka, toyembela liboso, nsima mbula oyo mama maboko bina wapi? Ale salela maboko, salela maboko ya papia Didiema elukaka mbongo mbula oyo mama Adele Jogo bagudanze. Bato bakoyoka bacri oyo, bato bakoyoka bacri lokola ba nakota wapi e, kota awa na porte nsima to na porte liboso, kota awa armoire eleki monene, na porte nsima ekokota te, kota na porte liboso e. Bato bazela babiloko eza ebele ndeka basepela na ba ale bulumu na makwenda edendiseli ya nzoto na yo koyibisanga la libere libere moke mpona tombola bilamba yo bina malamu erobina mundi butala mambu tokolongola bilamba tokopepa likolo okopa de bachampion Pentagone bayebi bana camp Bumba ya solo, bayebi Shomi na Ngori so nazoloba boye bayebi. Donc bana salongo tu bafe na biso ba Mao Tondele le patron, bafe na biso lokola ba Yagi Tondele, hein, le patron, bafamille, bapatron, bandeko ya masa na nga Zulula Kinini mpe ya sonam quoi, on comprend donc. Voilà, bamorceau wana c'était pour faire plaisir à mon vieux Belvindo d'Angola, napesi bambote trop, Belvindo Perkes, Percel. Chancelier Mbaka. Trop, et puis Trésor Gambol na kati ya Allemagne wana, napesi bambote ya trop. Ozolanda biso, tocontinue kaka. Chancelier Mbaka Ngobila. Na Shomi na Ngweri, boyebi ye, to tozalaka na ye, tozalaka déjà likolo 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 likolo. Shomi na Ngweri, Shomi na Ngweri, comprenez biso en direct, il y a toute une population. Babi gouverneur eli yo ebika azotala biso yango moni ba excuser biso public. Bato ebele basala bino remarque, balobi Robino Mundibu ye kaka générique, rumba esimbaka te, toyebi te pwani. Ah, yo kolandaka bato te. Preuve ande na babeteli lo moko nanu ke omoni générique, bato bazozwa bagénérique, bazobeta mpe barumba, mais aza na problème ya générique baza pe te. Parce que barumba ekei na bango wapi? Omonaka ata mosusu basukisuki na bango kaka awa quelque part. Mais biso so olandi bagénérique emema biso na bashow ya minene, tomataka baavion, tokebeta baplace ya minene minene mpo toza bato ya show. Ozo comprendre? Président Werrason azala moto ya show, makambo ekenda. Fe na biso Wazeko azala moto ya show, makambo ekenda. Quatra Kora, part barumba, azala moto ya show, makambo ekenda. Donc papa kobukana ku te, bakosaka yo te. Là, c'est des jaloux. Bazobeta bagénérique, omona ebeti te. Est ce que o se rendre compte que so moto abeti générique esuki na télévision, ekoti na baboîte de nuit te, ekoti na babar te? Générique na yebi ekoti te. Eza bato ebele bongo na vandaka na télévision mpona ntanga bakomona bango. Roulage ya Fabregas esimbi. Ibino boyaka kaka na makambo mo boepolapola nango, mona botyango liboso. Ndeko na nga, okotiela nga makambo ya roulage wana, ozo comprendre? Ebeti wapi? Ebeti te. Ezobeta ti. Ezobeta na ndako na bino, mpo chez ngai nayoki yango te. Et puis na babar, baplace kaka nazotambola, baplace oyo pene ezalaka bato bayoki bashomi nango eri chaboy chaboy, bacomprendre makambo. Mais shomi nango, remarque mo nasali, Robinio Mundibu na Shomi Nangweli bandimaka vraiment mopanzi ya Fabregas te, boyelani. Pas même pas, c'est pas ça. Toza bafrère, eza musique, tu vois, omoni, comprendre. Donc bato so baleki na télévision, batangaka komona ngai Shomi te, ya président na ngai mpe te, Robino Mundibu. Naza mpe na droit moko te ya koleka na télévision bakomona bango. Non, j'accepte que orchestre eza bien, mais so bobeti eloko eza mabe, tondima kaka. Papa, yo kondimisanga eloko oyo eza mabe. Bato ebele babwaka biloko ya bien, tondima bango ti. Bafe na so baza ebele, babeta biloko ya bien. Fe na so Kabose abanda abeta biloko ya bien, malgré tout akosani, atya animateur moko, tocomprendre ye te ti sikoyo.